Osentir bale. Tala ba jeunes garçons bakosela biso. Osentir bale. Bakosela biso. Luketu luvandila te. Obi na okoka te na okokanga sentiment. Eh Fanny, pardon. Pardon. Fanny papa na mwana. Papa na mwana. Équilibré. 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 Eh nga cheki non. Makete Fanny na camarade non. Nga na mwa mosano te. Nakutana na yo te mpo na nini? Lobi soki oya. Nga na olala, nga na ozonga te. Hein? Naolala na yo. Ona luka biki na fena sela bino devi. Ozonga te. Elengi ya videlo eleki santima, nzoto mobimba ekolenga. Mama kanisa, mama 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 papa mbelo bakokosa biso mama naturel eloko te. Videlo natiki fini nyonso mpo na yo. Na bien mise kote na koza nguba mai wapi. Nzo oyo bina ya mnene na nzoko mai. Ah, eh, eh, eh. Yo, yo. Malembe, oyo basa papa. Yo. O papa yo mama ya bino ti. Nguba mai watuna panga. Omwasa mwana. Kosala baka makasi te nzoto esi elembi. Ah. C'est lui qui tue par le peu. Ye peut-être mpo na ye ekoswanga te mais oyo anga ne akende. Peut-être mpo na ye bote mwasa mwana bayenga na Ombai nanga te, eh, miso okola. Ekoza mokolo. Oyo anga akanisa un jour aosedeka na ye. Place okozwa sango kotela suki oyeba te. Déjà c'est le cas. Tosima mama. Tya nanu boye, tya nanu boye, tya nanu boye. Mwana bambanda. Ah, yo. Tya nanu boye, tya nanu boye. Eh, tya nanu boye, marimame. Ah, videlo yo. Tya boye. Miso, nana explique lo boye. Eh, bilenge ya papa, tala. Ba jeune garçon ba. Saleli lepolete. Lepolete. Saleli lepolete. Tu as dérangement ba mama bazo mopepe. Allah tu as tira ba mama vandela te. Fete oboma biso. Oza ndoki. Miso. Akanga ngai. Ya ko tozwa bale. C'est déjà presque 8h30, il faut nakende déjà mosala lelo nabongami déjà. Ouais. Dossier esimami na epai na ngai te epai Beni Nadia mama générale. Oui, oyo France. Ouais. Ouais, c'est bon. Merci alors. Wana olingi osala nini? Olingi olela nga livance? Lobi oreuni na yo na macolin oye epa na nga, olokutana na nga Zuma, oke kutana na macolin, c'est parce ye nde mwana mokolo lopango aopesa yo lopango oyo. Hein, Tide? Mais je suis tellement déçu. C'est aujourd'hui noyebi valeur na nga. Lobi oye epa na nga oreuni na mwana mokolo lopango macolin. Ende ozali lelo okoluka nga Zuma, oye mpe ovimbani. Dis-moi, noyebisaka ke oui, soni nde esali yo ke oui ovimba na bongo. Parce que nga na ke mosala, okanisaki ke oui na omona yo te. Nga namonaki yo te, bato nde bamonaki yo. Zuma, oyeke ndenge oloba bongo oza na soni te. Ah bon? Wana soni te. Miba baluba, yango baloba miba baluba baza na soni te. Yango babala basi 4 5 mpo ani baza mibali mo basila bango soni. Garde bande na yo. Na garde bande Comme ko déborder na bande mosusu te. Na déborder par rapport à nini? Lokola oyebaki ke no lobi oza na basi awa na kati ya ndako, ozotiki consigne na libanda kuna, nga soki na ye nakota te. Nakota te, faut batuna nga carte. Boniko, carte yango na ye na parlement, faut esenga nga carte. S'il te plaît. Bango bayebi elongi na nga te. S'il te plaît. Baka kotuna nga carte. S'il te plaît. Yo ozwi message otiki kuna, nga soki na ye nakota te. Yango soki ozobisaka ke no oye mpo ovimbani. S'il te plaît. Mpo oyebaka manda osala esili te. Tide, s'il te plaît. Makambo manda ya kosala esili Nani te. ayebi soki oui nga nazalaki na basi na ndako. Ngai na ye na ba 17h na sisi mosala et mama Kadi azoyebisa nga ke oui Zuma mwasi na yo Tida ezalaki awa abimi na macolin. Ngai na ye mama Kadi ayebisa nga ke oui mwasi na yo Tida azalaki awa bazwi na bango mpe babimi na macolin bake banzela na bango. Ifale nde bayebisa yo ke mwasi na yo ayaki awa kaka ndenge otikaki consigne akota te, yango wana baboyaki akota. Ifale biso bongo te. Ifale biso bongo te. Ye makonga na kokende mpo nakende wapi? Ata batie na lie na pipili ebele na kolia ye te. Na kolia ye te. Oboni ko? Yango sa basambla nini yango ezanga ntina. Oh. Babétise oyo olingi osalisa. Babétise, babétise ya nini? Eza genre. Babétise ya nini? Oyebi nde oyo osalaki. Oyebi oyo osalaki. Obenga yango bétise. Obenga yango bétise. Tele. Oyebi Zuma bien. Oyebi lorsque je me fâche ndenge nini nakomaka. Eh, moto azali mpe kaka motu. Okochange. Ya maloba evariaka. Ozaka motu te mpo oza Nzambe. Yango na elika ya motu oko ezalaka pasi. S'il te plaît. Kopuse nga te na makanisi napesa bato mosusu esila nango. Oza makambo na yo, oza na basi tozokotisa na ndako. Olobi mbala moko, nayaka lisu a te. Tide, omoni so ozosala babétise osala oyo. Oyebi makambo oyo ozosala oyo. Kopuse nga te mama napesa mama leki na nga Godin Nzanza raison ayesanga ke oui tala mwasi na yo bien aza na bacomportement oyo abombi na nsima esemena olingi oyo bando obimisa yango obima na mwana mokolo mpo na nga Ndo obetanga eza nde soni nde moto elobiso. Betanga kasi ngai, obeta ngai na likambo oyo yo moko miyebeleli. Betanga kasi, obetanga kasi. Tide, c'est quoi juste? Tide, eloni yango ekomisi yo boye. Toi, tu penses que wiso obimi na mwana mokolo mpo makolin ende 120 $ na nga ekiti 80 $ to ekiti 70 $, ozomisambwisa. Nabimane na sens ni oboni ko zano na ye na mama kadi nake kolobele mpona site mpo makole wana makadi e makadi makole nga nayela abino nayelaka bino bobima awa kadi e omoni ngani naza awa napema navima napema na yo te nazalaka na komite na bino lopangu oyo te ngani naza boye ko na lokola rad nazokoka nation mobima mpona moto tika na oloba ko tika na oloba nazoloba ko le bayeki bayelaki yo rapport ondimaki yo mbala moko te soki ozala mposa mobali na ngai bosala makambo na bino na ndenge na bino kotiaka na kati te oyoki bima asotakuta ndenge ozobima awa. Mais c'est quoi avec toi? Nazo besoin de te. Nazo besoin de te. Nakoloba. Bima awa kasi. Bima okoloba ala miso na ye. Oyo ye nani? Ya makro na yo. Boni boye ko. Lopango ete ete na fuati. Nakoloba so babezani. Mobali mwasi na yo akoloba n'importe quoi. Ayebisa mobali na nga fuati. Nga na mwana na ye. To na leki na ye. Et je m'en fous. Omoni mwana azaka na ndako na yo wana. Lobelaka ye. Akota makambo na ngai te, akota makambo na ngai te. Ye amoni nga na makole. Nga makole na okende wapi? Makole nde aza te batie pipi ebele nozwa ye te. Nozwa ye te. Azokoloba bopuani. Oboniko. Nalobi mwasi na yo. So alinga mobali na nga. Nga nakolinga makole. Makole nga nakende wapi? Ata batieli ngai pipi ebele nakokolia ye te. Nayoka kaka nausée. Ake koloba n'importe quoi, alinga mobali na nga. Alinga mobali na nga. Je ne suis pas ta fille. Makole. Baye musodisa mwasi na ye. Aloba ngo na ngai yo. Tozokende. Mama na papa ani. Mama na nga na nini? Soki azalaki mama na nga ngai loba n'importe quoi. Ala pesa mobali na nga. Na vivaka na communauté na bino te. Nga naza ra. Naza nini bima te. Lopango eza yo te. Bima te. C'est bon. Veliba, veliba. Nalobi eh, papa, mama, mama. Zela nani? Limbisa eh. Makole oyo ozofinga wana ngai nde mama na ye moto nabota ye. Na ntina ofingaka ye eloko nini okofinga ye? Mama ngai afingi ye te. Nazoloba nde mwasi oyo. Oyo bandinga bazolala, bazosambela. Nzambe sunga mobali na mama na nga te. Nzambe sunga mobali na nga. Apianga mbongo nasomba lupangu. Sunga mobali na nga neti yo mama ndenge osomba. Ye asambelaka kaka. Nzambe sunga. Mindela gandu bakende te. Po te ntina nge kokweya. Boniko, boniko. Bongo makole akoti kuna na eloko. Ye alobi nini? Nga nayaki koluka ye. Se bayokanaki mama nga nayebi te makambo lopango. Nakei makole akomplika abi mobali na nga aza te. Nazwi nazongi na nga ndako. Ye akeyebisa mobali na nga. Zela nanu, zela nanu. Mama, oyo ekɔtaka wese. Mama, nata mama pardon. Ende kanda moto esali nga boye. Bongo makole na kati kuna. Kombo na ngai. Okofingela ngai mwana. Mwana oyo ndenge nabota ye zemi nele kaka molai. Nazotambola kwa moto alati talo. Nzoka mwana makolo ezaka milai nde aza makolo wana. Okofinga ye leloko nini? Ye batia ye pilipili yo okoboya ye. Mobali mobali nde yango oyo. Neloko nini okofingela ngai mwana? Ozolanda mobali mpo na mandefu to mpo na libandi to linete. Bamosusu azalaka aveugle. Nalingi biloko wana te. Soki olingi olingi makole. Ngai nakoboya te bolingo na makole. Nakolongola ata moto moko na ndako. Nakotisi bino bobali na makole. Makole aza propriétaire. Mama, eloko na osenga na yo. Yebisa mwana na yo agarde bande na ye. Bandi nini? Napesaka bino mbongo, ndako ezalaka 80 dollars, ekoma 120. Yebisa mwana na yo agarde bande na yo, mon frère. Ntango ozobana. Mon frère. Mwasi na yo nano. Je suis aussi un bailleur, hein. Je suis aussi un bailleur. Moto alobaki kuna kokengela ye te, kuna yo obenge par rapport à nini? Tokei. Okenge par rapport à nini? Ah, mwasi alingi na ye makole makole. Makole. Sikoyo mama, likambo nini mwasi na ngai akoki? Mwasi na yo nde songisongi. Omoni mwasi na yo, omoni mwasi na yo. Nakoluka mokolo mosusu tovanda na réunion na ba 18 heures, tosola kadi oyo bayeba kadi kadi bae kadi kadi ye. Ezalaki nzembo bayembela ye. Kadi Ngai moto na papa. Kadi kadi bae. Nazosigner kala mingi te. Songisongi yo mpona kokabola mabala ya Nde bato. Comprendre te, petit wana aza na bibero minene, okoki kozwa mpe ye. Eh, bazopesa papa yo kotina mwana na ngai na mabe te. Mwasi no aza songisongi, kadima kadi kadi kadi. Bokobima awa, nazosigner, nakosolola na mama na eta. Mbongo mpe ya ndako toyebelaka. Toza na 5 niongo. mois. Toza na niongo prépayé te, mama. Prépayé, papa, otali bien. Prépayé, nakanisi na yano tofuti te. Ofuti pe te. Makole oya na ndako, oya na ndako. Papa, yaka, yaka na yo mpe namoni yo clair te. Mama, eza mama lokuta. Balobi boni? Eza kaka mama ndenge nati lokuta. yo ministre ya parcellaire, okomi kosimba basi wana ya wana bato. okende wapi? Okozwa na balabala te. Ayaka awa ba aire nyonso wana okende wapi? Nga mpenza na oke cop te, mpo na oke cop te, po baavantage nga naomona na avenue oyo eleki na cop. Oh, ya solo? Mais oui, lalu omona Ringo, bapeti moko baza wana, bauti poto, baa mibale ya pembe, bavrai chéri, baotambola na yaya moko boye, ye moto aotambwisa bango, ya pembe boye, ya yango mpe boye. Donc basali bekira pembe pembe. Eh, nayebi te. Bango bakokanisa bango banani? Donc Carla Bruni, François Hollande na Emmanuel Macron. Nayebi si yo pecho wana azobomanga mabe, lalu nakosa yo te, posa kutu ata ya kosalela te. Siko bula eza ndenge nini? Mwanga ntina Panza na fandi lisolo, boye, ntina fandi boye, natieli yaka boye, naozela bango ti baobima, mpo naa na vie na nga Givenchy to ya père double. Ah, mwana poto solo. Akita mpe bakini esenga nalukele bapeti moko ya bien, peti wana na nsima. Awilo, nga namoni bango te. Awilo, yoyebi nga nalingaka mbamo soso. Okomona bango, koza presse te. Nga sikoyo na bule oyo wana mosusu wana aya na balox boye lokwa nga na ye esa dio. Ah, Eh, tosala donc dio. Awilo, zela tosola nano nde bango basali dio, nde nga mpe tosali dio na yo. Donc bapeti yango baye mpena ndenge tomona batonto babaci, le tenant de titre Nayebi so ya Charlene Makanda nde bayaka. Mwalemba leki bango. Oh, mwa quartier. Eh, mama mia, oleki bango. Eh. Ba quartier. Yo zwa g, zwaka g wana, g nana nde moto atambola na bango trop. Micho. Bobenga resto makasi. Okoya bookike nga mikolo ya ba poto, bozwi mafuta mbila, yo tie ya mutu, yo tie a na a. Omoni nde toya boye na ndenge ya mabe te. Sala bino Ndako, Micho. Navanda, eh, nga aza bayala babumbu yo, eh. Esolo oti kozwi bango wapi? Baya nao. Ya bozwi mpe botie mafuta mbila, otie ya mutu, yo tie a na a oka ba. Okeso mbata wana osola yo. Yo ozwa mbata moko, osumba mpule, Micho. Basi balinga bino. Eh, bongo te, moi biso toya bana quartier. Wa papitere. Biso toza bato na yo, Micho. Ebi ke yo solola mabe, ebi ke yo solola beta mabe. Lisolo lisolo. Yo solola mabe. Yo nakapinga uta Londres ya na piso na bino. Tosolola na makapinga, toboma relation te, Micho. Neti so opesi biso oyo wana, toswana ye carré wana ya crédit. Oyo ozwa na cri. Micho! Micho! Boni boyoko? Oyo abengi wana ye Micho, Micho jala koma na koma na. Micho, Micho, pesa numéro. Merci. Mama excuse. Micho ki orgueil efuta te. Yoka so bazongi bazonga na yo. Eh Micho. Toyebani. Osololi Micho Koto. Osololi mabe. Orgueil efutaka te Micho. Micho Koto. Micho. Banda oloba nini yango? Makase banfonse. Makasi oyebi ke na sens te. Kasi oyo se ati. Masa batie batete aje oyo mosusu ya mwindo akasa kwa akosa bato ya leka ve yanga sele oscar. Oh, oh, miso avoue chéri boye asepeli na bango yo eh, botie tente ya jaune couleur kuna obongisi tosepa basi ya pembe sino bosepa ye tozali ya kini bino te. Non, même pas Micho, fallait tika bango. Boyi bango. Micho, fallait kotika bango. Omoni biso nde toye boye. Toza na posa bato. Toza na posa tozala bien na bato. Nde toye kin boye, nde toye Congo, totambola na bato. Lelo tokotambola na yo. Yo mpo oza moto. Oui. Okozala mpe na baengagement na yo, soki ba makambo na yo okozala te. Okozala mpe na bango. Oui, na ndenge ya mabe te. Ntango mosusu yo ozokanisa nde tokobengana pembeni na biso te. Ye aza, bango mpe bakobakisama. Eyaka je. Petro na nga basasu bango esa mabe te. Te esa mabe te. Esa mabe te. Yo mpo ozala na momitia moko ke papa mwasi na yo bovandi bokoze bani. Nga ata na mwasi te. Soki ata mwami na kosa ba. Ndenge wana swa baya esa biso kaka. Micho micho. Sasi mwalemba. Esali nga pasi ya kosala ba aventure te. Na comprendre te. Nazokota. Natali ono na pale oza te. Pusa pusa na pusa na mbona. Abia. Ozokota wapi? Ntango nakoti na lupango, natali boye na pale moto aza te. Nabi bon, yo nde bobatamaka nsima ya bisi mingi, ya mosusu otie kiti na ndenge ya nsima. Na bima kaka na nsima. Accident. Accident ya nini? Mais mère na papa fille de loin. Mère wapi? Oh, na position bongama ye. Mère wapi? Mère na nous, mère na nous, nga moko na moni ye leader. Sikoyo ozokende wapi? Ozokende wapi? Nanu wanga. Oyo yo. Nanu ko wanga moko monene kitoko ya bien. Ya na papa fille de loin na position ya bongama ye, bongama ye. Na Justement, nanu yaka. Nanu yaka. Yaka nanu, yaka nanu. À chaque fois nazomona wana mwa mobali oyo ba infraction ezobakisama kaka. Te, c'est nanu. Bwana ngo créer makambo esika makambo, ngo créer makambo pourquoi? Makambo na créer. Ozo créer makambo esika makambo. Sikoyo lokola boyi bokutane na kati ya ndako yango ko okutane libanda lopango longo olingi nini? Oza déjà oza déjà condamné nani? Condamné aza condamné te. Yebisa mère bien que fallait tokoma olobaki mutu no ya Angola ya biso. Non. Secrétaire akabusi. Que c'est que Didi akoya Fabrice Mbimba Diouf TGV akoya na Junior yango totelemi mpo tokende kuna te. Yo ndenge nini ekomi kosala ba faux mouvement na fille de loin? Nani? Yo ndenge nini ekomi kosala ba faux mouvement na fille de loin? Nani? Yo. Nga. Eza moto amoni yo na fille de loin na faux mouvement na Mama, papa lupango no polo luka ba problème lava la benga fille de loin ko témoigner. Lava yaka, lava yaka. Tika kokosa kokima lava yaka. Lava, bopese conseil. Nanu. Lava. Edenga ko pano sanga boye ko. Edenga ko. Yaka zela. Edenga ko pano sanga boye ko. Malebe zela. Nakuti no vei na Laurent oyo libanda porte ya lopango et puis papa fille de loin bozoganga na kati ya quartier bato bayebi biso toza ba locataire ya vie de loin. Ngai nakomi nasali nini ba faux mouvement nga na vie de loin. Ozwi yango wapi? Lava nayebi koloba ata chérie. Ah? Wana euti wapi? Ozwi yango wapi? Laurent, Laurent olukela Lava. Laurent, Laurent. Lava. Laurent, omoni video wapi Laurent? Laurent natuni omoni nga video wapi? Kota bisi. Kota bisi wapi? Nalobaki na nga na ndenge mabe te. Ye mpe Comment mabe te na ndenge Laurent olukaka Laurent osala poso na ngai. Zwa kati. Nakotisa saba. Laurent Lava akoloba. Loba loba. Natika nini? Nayebi ti. Omoni sikoyo nde Lava tyola motu na ye. Loba na Lava keza lokuta loba. Loba. Lava pusana. Lava. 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 Pusana wana. Loba ndeke eza lokuta. Eza lokuta te ve kotelanga namonaki bango ndeka. Omoni biso wapi? Ekota bisi. Biso wapi? Nzambe na ngai Lava ozomona ngo prison. Laurent eh Laurent. Laurent Nzambe na ngai bosali na bino eloko te. Na nzoto na bomoi na ngai Nzambe. Bozalaki kani na position. Basali na bango eloko te. Basali papa video eloko kasi. Nabenga Laurent lokola omona ngai papa vide loin. Nabenga papa vide loin. Ala mwana ye mpe mobali kuta aleki yo kuta ameti. Mwa lava ya lava lava. Laurent omona koyo luka Laurent. Laurent nakofula ba papa vide loin. Okokota nzete ya te Laurent yo zela. Laurent yo zela. Okoyeba nayesa papa vide loin. Nana kolo mikolo kama bade papa de chakakol. Lava. Papa vite papa chance papa. Papa vide loin papa. Tikanga naloba na nanu. Papa. Papa vide loin. Ngala toza mwasi mobali. Loba verite. Ngala yo toza mwasi mobali. Yo. Lava nini? Nini? Omoni koma? Nini? Papa, owangana te pena yo oza papa nga nalinga ko makasi. Mais yaka Dala. Mama, eza problème nini? Azomemona loyenge papa fidèle. Omoni ye. Napesa pe mbongo tanga. Lava lava. Mama nanga lava de loin, de loin. Omoni omoni papa boyokela mpe mutu ma boyesi botela sante na ngai. Asali yo nini? Botela sante na ngai botela yango te. Papa tana nzoto mike boni bonyokola nga boye. Mais problème nini na ndu? Aye kobenga kuna naye koloba naye koloba nini? Bayebisi ye ngana toza koto ngana ngana tokoma nayo. Yo bimaka na ye. Eh, ozulu. Oui ou non? Oui ou non loba. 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 Nani ayebisi yo? Nani ayebisi yo? Yo. Nani ayebisi yo? Nani ayebisi yo? Yaka nanu. Nani ayebisi yo? Nani ayebisi ngai? Eh. Yo moko loba nani ayebisi ngai? Papa vit de loin. Il faut d'autorité qui baye. Omoni Laurent. Depuis quand nga nabima na mwasi no nanu? Nabima na lupango. Tuna. Nabima na ngai. Otoke wapi? Oyo mobali ya ndenge. Aye na combien de mois? Nanyaka 3 mois kaka yango bima na mwasi na ngai. Ozo continue koloba lava ozotambusa nga na quartier nzambe na ngai lava. Lava. Donc olingi otika na lupango chambre salon ya kitoko boye mpona makanisi ya mabe. Papa mokolo boye okende wapi? Papa mokolo boye. Ata yo papa mokolo boye. Okende na ye wapi? Papa mokolo boye na okende wapi? Zwa yo mpenza zwa papa vie de loin. Akendeki no wapi ntango azwaki akendeki no wapi? Akendeki no wapi ntango azwaki akendeki no wapi? Ozosambwisa ngai lava. Donc obimisi ngai na balabala po di faites attention hein. Faites attention. Naza moninga na yo te. Yo mpe okaba kokaba. Asali nini? Asali nini? Asali nini? Akaba kokaba. Akabi nini? Akabi nini? Akabi nini? Libonas. Libonas. Lava! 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 Lalou, soki tolongwa soki tolongwa ya tokende wapi? Bon nde faut tala heure, nga na mutu ya ba heure. Nde sikoyo tokomi 13 heures, faut tokota barre. Barre? Na Champs Elysees. Na barre. Donc soki tolongwi na Champs Elysees, na nde naomona ba beauté ya kitoko boye. Tokota sikoyo ozone. Tango oloba bongo faut pesa Micho merci hein. Po lelo soki toza na ndako eza grace ya Micho. Barre yango eza wapi? Barre. Luka kumu ba memo vie kaka eno na barre. Yo moko kaka na français barre. Ela sika moto so azwi arme. Ka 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 barre bino. Wana te Micho eza ya kokoma te. Hum okosi ya nango bien ya na mbinza ya nango kitoko ya pe classe. Ah voilà omoni ke moto ayebi place barre ezali eza na mbinza. Okosi Eza mbinza. Ya na mbinza. Zama njoli. Okosi. Yo manjoli. Yo oboya nga po amema ya miso ya bato na nga. Yo manjoli. Boni ko kobengaka ma Jose bengaka na kombo na nga Elise Lipanda. Kobengaka ma Jose te. Elise, calme-toi, calme-toi. Elise, s'il te plaît, calme-toi. Obanga présence na nga te. Te natuni obanga présence na nga te. Pas toujours comme ça. Benganga ma Njoli te, benganga na kombo na nga. Benganga ma Njoli te. Micho, tokomobanga yo na obenga na yo trop c'est nga fana mwasi na ngai yo ofana na leka mwasi eh fana na fana na l'aise fana na l'aise Elise, Elise, fana na l'aise fana na l'aise te Micho nako lekisa nga afandi na basi na nga Micho aloba n'importe quoi na obenga na yo ko oyo eza ndako ya basi na nga na Fanda, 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 fanda. Mets-toi. Nakobengana yo, nakobengana ya Mado. So nayebaki ke mission oteli ba bêtises na ngai na ye te. Te faut oloba ntango omona ba bêtises faut oloba fanda. Aza mutu tokogangela ye, mais ndenge tokogangela ye te. Aza mpe quand même mobali. Bino oza so opesi mutu cop olingi omatela mutu na miso da nde na benga na mobali ya mado kokanisa te ke nde azonga poto azonga na azonga na nga parce que te ayeba po komo deborde. Oh, banda bayesa bango ke kimukala eza eza biblique, Jesus azalaka na kimukala yango ye mukala te ya médecin na yoka micho. Sofri kimukala na ba ya médecin. Otelemela ye. Kimukala pesa ye bakuta na se ya musana nga. Nalela ngo dino la se. Nafingi yo te mais na rappele oke oza mukala. Omona bato na bino Wa mukala. bosangisa na bato ya pamba. Tala miso. Kende toboyi. Se na matikolo na se pote pona mesa bino ya charisme. Siko miso. Tide tika ye, tika ye tide, tika ye. Se baba wangani nga. Tide tika akende ye, tika akende. Wapi eza mutu. Ayela bino bakoko koma ovimba, po wanje na sima na bino kende, to na besoin na yo te, kende. Ye tide tika ye ko. Tika ye. Ye tide tika ye, tika ye kende. Eh, opesa mutu makasi. Awa nani? Manjoli. Eh, no, kitasa Amazon, lelo na bole nde sikoyo. Mpona obenge. Elise, calme-toi. Bomona te ke moto afanda na baseka poto me akangama na coupe moko. Manjoli bozonga bo eh excuse ngai. Lifanda non non. Vieux okoma obunga boye ndeni te okoma obunga po bima na ya mado na respecte po bima na ya mado koluka te nazongisa yo ntango tozalaka. Te olingi o rappeler nga nde na nda obuka ba manga na lupango na bino te alinga rappeler nga bongo. Totambola na ba discussion oyo aye alobi boye oyo azongisi boye na ba discussion boye toza quand même na foret te. Tomela tosisa bota. Osisa nga nani? Na yo te baby ya On ne sort pas. Pourquoi N'est-ce pas? Tobima Il y a un problème baby. Elysée, Elysée. Bongisela chambre kuna alala mwasi na nga. Ya mado. Ya mado. Na midiembikaki te ya mado. Kosala boye te ya mado. Side. Na okanga lase. Side. Bolalaka te. Bango nde baoki olala. Bolalaka te. Yeah, osenge mo pardon na nde. Side, na bien, okobondela ya mado te. Papa, nzambe. Bosola ndeni na bino bolala. Pusana awa, ya pusana kuna.